Tendance Magazine, Espoir de Kin, artiste Limbiaka d'or. Merci na mokolosi Alain Ndele, Alain Ndele, Alain Ndele. Nouvelle Tendance TV. Alain Ndele, The King is back. Yo bongo na Espoir de Kin. Bo s'abonner. Ah, ah, ya. On ne force jamais la nature, comme on a toujours dit que chasser le naturel qui revient au galop. C'est sur cette note que nous ouvrons la boucle de cette grande émission Bueno Vista. Alors, une première depuis tout ce que j'ai pu connaître comme problème. Et aujourd'hui, je suis de retour et je profite de cette occasion pour dire merci à Hervé Chinois Noir, l'homme visiblement invisible qui est derrière cette caméra. Et pensez encore une fois là à Alain Ndele et pourquoi pas Jordan Panzou, un tonton très doux, et dire merci aussi à toutes ces personnes en tout cas qui ne m'ont pas laissé, qui m'ont soutenu à travers leurs textos, à travers leurs appels, à travers les encouragements. En tout cas, merci à vous tous et je suis de retour et de retour pour toute la vie parce que ça, c'est un boulot de passion. Alors pour vous qui suivez bien cette émission Bueno Vista chez Killer, qui veut tout simplement dire bienvenue chez Killer, et vous qui aimez bien cette chaîne que vous avez l'habitude de suivre, parce que chez nous, c'est la culture de l'excellence, nouvelle tendance télévision. Alors à vous tous qui suivez cette émission à ces instants et à vous tous qui dites que Killer est de retour, merci encore une fois, et merci au bon Dieu pour y être. Azangisa jamais biso qui me puis permettra biso tozalaka. Ndeka tolobaka que toza awa mpona koinformer, toza awa mpona koformer, toza awa mpona kodivertir. Et aujourd'hui, dans le cadre de l'information, il a fallu tokita. En tout cas, la source pour venir encore une fois là prendre des informations vraies par rapport à tout ce qui s'est dit dans nos rues et pourquoi pas partout dans le monde entier. Bandeko batunaka makambo etali artiste na bango, raison pour laquelle l'autre quitte. Quand bien même il n'est pas présent parce qu'il s'est excusé tout à l'heure là, s'est excusé encore une fois davantage pour ses voyages effectués na Ouganda, Kenya, Tanzanie. Il sera de retour. Lui, c'est l'artiste vu de loin, Charlie Nongui. En tout cas, il n'est pas Yazali, Topé Siembote, mais du moins, bateau bazarana de temps en temps, né tobara anytime, donc tout le jour et puis de temps en temps, quand on est dans le lobby, bah, yebi makambo, baza na source, baza pena na kati ya nzungu. Yango tokitaki bina toye na lieu ya répétition, tous ma information vraie, tous sur encore une fois là par rapport à groupe et évolution à groupe siko to komi pa bazo tuna groupe tellement ils ont mon na mon na penza penza te et comment poser puis ma problème, raison pour laquelle on est venu voir la troupe théâtrale vue de la tout vient de Dieu, de papa vit de loin et pas iwapi papa na biso tobengi na komba dona donc musielu parce que bango ba chapeauta ba pe bango ne ezala ba na remplacer ala pour tout ce que la mingi te na maloba mbote na papa dona. Ah bonjour papa nanga Killer Kiles. Ouais. En tout cas na sepeli ya trop komona yo malgré esalenga mo ba ma trop na yokaki ozaki ozaki éprouvé nazwaki temps ya koya te mwa makambo elekaki nga trop mais na sepeli kitoko nde tomonani. Ok, j'espère que vous êtes déjà prêt pour nous répondre à la question de ce retour. Non, mais ça te question ça na ngo réponse ça ngo na munoko te ça na ndako. Sans tabou hein. Non, mais ça te ka yoka na ya mabe na ya malamu eko tuna tu eko bimaka. Voilà donc na ya mabe na ya malamu eko tuna tu tuna. Merci na ba partenaire union ba soutenir Killer Kilesi. En tout cas, je pense à toi le ministre de la Défense Tati Bouchiri parce que yoza unique et puis otikala toujours ozala unique ministre de la Défense na kati ya Hollande Tati Bouchiri, le mignon garçon de là où tu te trouves donc Hollande tombé. Et je pense encore à Otis Massa, double parking depuis l'Afrique du Sud. Merci à toi. Et merci à Bandeko tout en tout cas. Malheureuse la Congolaise. Merci à Souchou Natati, la véritablement vraie femme d'affaires. Merci à Bandeko tout en tout cas. Hein, Bandeko tout, Azara Pina na Sima na ngai, et puis, bah, continuera toujours à apporter main forte na bango et pas na ngai. Alors, toi, Lelo, sur terrain, parce que, bah, dire l'équipe est moins trop. Bah, le Belgi trop. Nicolas Robanga to quand on dirait tant mususu le quoi groupe elaki na moi molili il a fallu créer encore ba makambo na sima pour que me repousse susu enfin que ba bazonga et pour télévision to zongeli to sola ngope yango bolinga peut-être boleka na ba faux fouillon na po bo poussa lisusu moi makasi liboso buzz ka ndenge ezalaka ba beta liso na bino quand même ye moko ba ya koloba mais le roi asali a effectué des déplacement to kozwa pe ka ye eza eza nango pe tard te mais le roi peut okuta na bino to sola kaka eza nini yango likambo oyo ya poison une fois, poison deux fois, poison trois fois, et le moins poison trois, troisième fois, comme Mbassou Lisusu. Mais après, toi, mais le président nous dira qui sait qu'il a effectué un déplacement. On n'arrive pas à comprendre c'est quoi au juste ces vrais problèmes. Et ça, nous, nini, pour toi qui est malamoro pena, la Katia Likambo. Otuni nga question, nga bina kopesa réponse ya eloko moko boye. Okoleka na nzela, omoni nzete moko boye, sala yango eloko te. Jamais olakisa yango mosapi. Mais soki omoni nzete wana, eboti paipai ya kotela, bien manga kotela. Bien safu olasa bien, ah nzete bien ebotaka mbuma bien. Donc batiaka kaka ka na eloko oyo ebotaka eloko ya malamu. Lokola ndenge bolobaka ye likambo ya poison. Omoni ke motu oyo asalaka mosala malamu balukaka toujours kokosela ye makambo mpo baminimize ye. Mais eloko moko eza te. Donc il se peut que nde tosola biloko ya poison mbasu ndenge tozoyoka ndenge ezotambola tambola par-ci par-là, parce que actualité mikolo eza mpena chapeauté par l'artiste Charlie Nongi. Tolobaki eza masolo moko boye ebetami nango kaka mpo ebetama. Mais bamasolo wana etambolaka wana eza bamasolo yo oyebi, eza masolo ya bacollègue na bino basalaka mpona babiloko na bango wana, babiloko na bino ya bainternet wana etambola. Akosala likambo oyo ye amoni te, akosi na ndenge na ye, tomonaka yango te. Okoseli motu likambo, mais place ngai naza nayebi ke eza nango nga te, yo osali na ndenge na bon, eza yo moto osali, yo moto oyebi, mpo ngai nayebi ke naza nango te, bona ondima ngo mpo wana. Alors comment est-ce que vous avez géré likambo ngo ntango ekomelaki bino pene na groupe bino tune boalaki? Parce que a signalé que le groupe econnaîtrait moi c'est bah, tobenga ngo ba semaine moko ya, ya ba vache maigre et que le groupe ne répétait plus. Pourquoi? Parce que bah, bah, est-ce qu'il a répété bah, au liboso na Hollywood avec na siège à Bill Clinton, ils ont eu problème et groupe etikalaki ndenge wana, ils ont eu sous place ya ko répéter te. Après ko retrouver groupe, le groupe a encore connu notre problème, il y a chaîne à télévision, tout ça là. Après boyoka suli comme poison deux fois et puis trois fois et encore une fois la mbasu. Bo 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 jira ki ndenge nini makambo ngo. Omoni groupe na biso tout vient de Dieu. Ntango yo omona no tout vient de Dieu, eza nanu nyonso tout eutaka na Nzambe. Donc eza groupe moko boye ya papa na nga président Vie de loin Charlie Nongi. Donc aza kombati na bato, donc biso nyonso ba combattre biso bato toza na ye na bato, mais lokola toza ya Nzambe moyen esimba eza te, baolanda biso partout koto tout, baolanda biso baosalaka ba échec. Mikolo toza na système, omoni soki olandi na foot, oyebi ke championnat échange ezongi ndenge ezaka ya kala. Donc tozongi toprépare so équipe po kala mingi te championnat ebanda. Ntango championnat ebanda, ah toyebi te oyo tokokuta na nzela, kaka tolongoli malembe. Donc oyo akomona kaka biso ye moko alongola bopete, ayebi ke bato wana baya avec force. Eza te ke oyo tovandaki be tozalaki na mwa baproblème moko ya mwa mike, mais tobongisaki yango déjà, makambo tu esi esili. Sikoyo toza na coulisse, donc makambo tu eza déjà marche. Bozelaka kala mingi te, toyebisa bafai na biso, bomona biso, donc bosepela, biloko ya makasi ezali. Donc a signalé que eloko otango ekomela bino, vous avez bien géré et dérangé nango mpe pas comme tel, hein? Bon, eloko ekoderange yo soki oyebi problème. Ntango nayebi problème te, moyen dérange nga eza te. Ngai nakosekaka nga bake eza baosalela nga publicité, po soki naza na problème, ah, nakobanga, nayebi ke eza nga. Mais ntango problème eza te, yo ovandi kaka boye, omoni basoda bakoti, oza na problème te, yo okokima, okokimelani po oyebi problème te. Alors je crois que basemaine bavache maigre oyo ndenge toyosola, toyebi na répétition, tomoni, to remarqué même que il y a eu plein de départs. Ba départ eza un peu trop et nyonso ezaka prochaine eyalaki te to makambo mosusu eza caché peut-être derrière ça. Te, badépart eza te, moto akei aza te. Omoni bato ti oyo toza na bango wana, ntango tozalaki na coulisse, tono préparé bo totikelaki mwa bana temps mingi, baza baresponsable, baza na babana bana, il faut bazonga tiki baprépare makambo ya bana batiki. Même biso tu toprépare makambo ya bana tiki. Ntango bamisusu basengaki nzela basala basisa, topermetaki bango, bokende bosala makambo na bino, soki esili bozongeli mosala na bino. Eza lokola nde toza na tiki, yoka kaka tiki soki ezongi kaka lelo lendi, bato tu bazongi lendi, basala mosusu 2 semaines mpo ya tiki. J'espère yo moko okoti na kati, omoni oyo mpenza équipe de base, omoni oza complet, bango tu baza na makambo bana tiki, basisi bazongi, babandi mosala na bango. Départ ya motu moko te ezali, biso tozali au grand complet. Ngai nazali, papa Moselo nazali, Maviokele azali, papa Lumumba azali, ye moko leader videlo azali, omoni ba Joef baraisa, omoni digital azali, mama Masha, omoni lumière. Mais tomoni Jérémi te, tomoni mpe décor te. Nani décor? Décor. Bon, badécor baza bapetit oyo bazalaki epai na biso. Ntango basengaki nzela, abike papa ngai ekolo na kotanga su te, nasepeli naki kotanga na ekole wana. Lokola papa mayele asali te, kende okende kotanga na ekole wana. Lokola bango basenga nzela, totikali bango bake, mais baza kaka na mosala tosala kaka epai ya bandeko na biso oyo tosalaka mosala moko. Bake kote mosusu te, bakomi bamécanicien te, bake kaka mosala oyo biso tosalaka. Alors constat moko amer. Parce que ça, il faut tout le bateau, le pena, le groupe Tout vient de Dieu, un constat très amer, auto ça, les que groupe Tout vient de Dieu, ça la Ce qui est quand pièce dans marché, et que pièce est matière, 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 ce qui est pèse mon pépé, après un temps, on a moto ekiti makambo ebandi. Bon, nayebi te, wana yo moto olobi. Mais yango tomonaka ti nakozongisa oti mwa rétrospective. Soki tobandi na bainspecteur, pièce moko bosalaka inspecteur, ti tokóma lelo, ezalaka so mwa moto mo elingaka omona bapoint neti mikolo moto elingaka ye elingi mataka boye, paf, tozwi problème na chaîne, ekomi simba tika. Tolingi tosala boye. Yango nauti koyebisa awa na début awa, toza kombati makasi, to bakokombattre biso na ndenge ya kosakana te. Yo moko oyebi kaka, banda tobanda na pièce na biso tuti lelo nde toza nana tofuta te ata na pièce moko te. Tobandi na nini oyo, Pourquoi le mariage, omonaki yango na ecartonnaki. Toyei kosala Inspecteur Show, ecartonné. Toyei kosala nini, Kela Yangani, yo moko omoni yango. Toyosala Diva Eraisa, tosala lisusu Chance et Digital, omoni yango. Toyosala lisusu, toyosala soyo, toyosala nini, titre yango ekimi nga lisusu. Maso Mazali, tosali Maso Mazali. Oyo toyoti kosala lisusu ya suka awa, ata eloko moko te échoué. Oyo kutu toza yango, toprépare kutu ya sikoyo, eza lisusu ya mystique. Donc wana, donc oyoka mpenake tokobongola mokili. Biloko tokobongola mokili, mais na biloko ezosala bapiètre figure, parce que soki tolobi que nde tozosola, tolinga motu nyonso alinga eloko azosala ekenda vraiment liboso. Alors nous avons comme l'impression, on dirait, jusqu'à la preuve du contraire, nanu kaka bodesele te bamitu oyo eza oyo ezosalaka baérosion na bino ezala makasi, parce que les érosions ndenge outi olobaka, vous êtes combattu, c'est vrai que vous êtes combattu, mais qu'est-ce que vous avez déjà fait na mopanzi na bino mpona koéviter bacombat wana eyaka, de façon que soki bobandi pièce na bino, ata combat eye, ebouge te, ekotisa bino na turbulence, soit eperturbe makambo na bino te? Apparemment vous ne faites pas ça. Na bovanda te, réunion monde ezalaka une réunion ensemble, bosola, botala, bomeka kolongola to kotia bagarde fou, kotia bastratégie moko en place, de façon que soki pièce na bino eye, ata bakombe eye, eningisa bino te. Omoni, biso nde tozali boye, toza bato oyo tosambelaka makasi. Groupe na biso tosambelaka, donc Tout vient de Dieu, tosambelaka. Ntango nayebi kisi te, yo moto oza na kisi, oye mpo ya koluka nga, ekozwa nga te. Nazalaka na masa na nga moko, tokolaka na ye, atika biso, azalaka su te, azalaka quartier Sifa Blaise Petit Dingwe. Tobandaka kotambola na masa wana, tokokende bakomba kati, aosala bakisi na ye. Masa wana aloba na ngai bike, yo mpe ifo ngai te, nakosala biloko te. Jour mosusu tovanda na ye, abi na ngai, olingi bana osala biloko basalaka baquartier na bini so. Sikoyo nayebisi ye ngai bi omeba biloko na wana, ezwa bato oyo osalaka na bango mosala bongo, esalanga te. Abi, ah, olobi ndenge po, abi, ah, oza na raison, oyoki so na meki oyo kozwa yo te. Donc kisi ezwaka kaka na motu asimbaka kisi. Lokola yo osimbaka yango te, donc ata nasali ndenge nini, ezwa yo te. Ocomprendre? Telema, biso tozalaka ya bonzambe. Soki oye na biloko mabe, osala lo moko retour, biso ekozwa biso te. Tokokende kaka toujours liboso. Ntango yo okombattre biso, biso tosalaka eloko ya biso. Ntango ya osutuka, olobi alakende eloko mona kamulaka, pouf, eloko wana ebimi, yo moko mo refesi. Ah, bato yango balongi kaka mpo nini? Toza ya Nzambe, tokendaka bikotakota te. Yango omoni kaka toza toujours biso, toza uni, toza liboke esika moko na bandeko na biso toza. Doki ti omonaka lelo oyo nga naza na présent Vie de Loin pembeni po aza nanu, aza na oleki na ngai. So tolongoli na makambo ya président, aza na oleki na ngai ya kati. Tobayi ne lelo te. Ntango ayaka na Shik Shoki, doki akoyebisa oyo bakati ndenge ezalaka. Doki aza leki oyo ayebi korespecte motu malgré que président na ye, mais ayebi kopesa motu valeur. Amitiaka te ke ye mpo naza président, il faut nasakana na motu wana te. Ayebaka ke oyo nani, ke oyo nani, oyo nani. Tala kaka nde tozaka na kati ya bureau nanu, grand frère propre oyo ya ye moko nanu aza na bureau. Yves Nongi, je le salue. Na bande kotanga ja komoni avant quoi. Mais apesaka ye respect makasi. Eza te kaka ke mpo yaya aza na bureau, ye lokola aza président, il faut amonela bato nyonso oyo biso tolobaka na ye. Ayokaka soki mabe eza te, boye eza mabe, tika, akoyoka biso po toza nano bamikolo na ye na kati ya mosala. Ye aza président na biso. Voilà, mikolo na kati ya mosala ya président, j'espère que awa nde esika tokoma okota mpena na mwa mozindo eloko yango. Alors papa Muselu, je crois que bato baotala yo vet dona ya dona pour les intimes et Muselu mpona bato bayebi yo autrement. Oko faire revivre bango susu les bons moments en tout cas. Ozongisa bango batya mwa mai na monoko quoi. Wana donc ezala eloko wana eza eloko ya nzoto, eza eloko ya makila. Po po omoni grand frère na nga moko azalaka na Londres oyo baza kobenga nani bebazi beba adresse ya motu maître. Mokolo mosusu toza kokende na ye na ville, tokomi na ville, alobi na nga, alobi petit frère, nga lokola mbongo eza te, naza kokɔta na magasin oyo nayiba sapatu wana. Nga natelemi libanda, naza kozela ye mpe aza kokende pembeni pembeni, ake kokɔta, ayibi sapatu, carton ya sapatu wana pa tobimi mbangu tokei. Ah, tokoma na nzela, oh, kasi sapatu yango toteka. Il y a des choses dans la vie qu'on ne peut pas négliger, mesdames et messieurs, c'est l'expression et l'impression. Vous le savez, à chaque fois que tu peux apparaître devant les gens, ce sont les premières impressions qui restent. Quelle est l'impression que les gens gardent? Boutique d'habillement, exemple à suivre, poto na poto, chez Odilon Mapuya. C'est vrai que l'habit ne fait pas le moine, mais on reconnaît les moines par leur accoutrement. Ndenge to beti boye. Toza awa na Opala 24 na croisement ya direction Gambiana avenue Opala na coin wana kaka. Exemple à suivre. Exemple boutique. Collection à collection, nouvelle collection. Pour vous qui aimez la classe, mesdames, messieurs, voici la solution. Odilon Mampouya, exemple à suivre. Exemple boutique. Odilon Mampouya. Alain Ndele, rien à dire. Odilon Mampouya, Odilon Mampouya. Otoki totekela vie wana, asengaki biso sapato. Tokomi pa ya papa wana boye. Afungoli papa, toza koteka sapato, afungoli carton ya sapato wana boye. Totala na kati ya carton wana boye, sapato likolo moko numéro 10, moko numéro 6. Oh. Mais atisi makambo yo osali. Oh, tosali donc ndenge nakende koyiba na sali nake na magasin wana, nakende kochange. Ake na magasin na ba chinois. Ba chinois, ba chinois, limbisanga naza moyibi, nayeki koyiba me nasali re, nayibi sapatu moko likolo moko ya mikolo moko ya ochange nga. Bakangi ye, tala moyibi ake komikangisa ye moko tala. Merci beaucoup. Merci beaucoup à toi, Papa Muselu Adona, et de la part de notre chef, hein, Yves Nongi. Hein, c'est lui le secrétaire en tout cas du groupe Tout vient de Dieu, de Papa Vie de Loin, Charlie Nongi. Donc Yves Nongi, salut. Si la maman la Clémentine, moi si Etiche Nzita, mobali ya pembe na kati ya France, ça c'est une salutation de la part de Yves Nongi. Et quand to to seka nde tozongi lisusu oto bisa biso ke boso préparer le romo bozo ya kala penza te tozwa nini, tozwa nini to. En tout cas eloko tosala wana yo yebi kaka ndenge équipe de base tozali, ye moko Charlie Nongi papa Videlo azali Maviokele mikolo tobenga ye père double, eh Maviokele azali, toza na papa Tialambi azali, toza na Lumumba azali, toza na papa na biso Bitoto. Donc au moins bien que toza complet. Soki totangi wana nano totangi na ba père ngambo naza oyo tosala na tonalité. Donc eza blague te po mikolo ba sans tonalité mobulo, sans tonalité mobulo. Moni de na rêve. Na biso ya bi moni ba petit mikolo ba ye na moto ya kosakana te mais biso de ki tokomomona mpenza ke ata naza te, ata nalali ke ba petit baza na tatami basala naza sûr équipe eko gagner. Mais ya dona yo sans tonalité mobulo oko jouer te normal moko mosusu. Mais nga nasalaka nyonso. Olingi nasalela oni kipede o bien nasalela o kimbila bien nasala normal nasalaka. Tokende na kimbila par exemple. Eh? Tokende na kimbila par exemple. Na kimbila. Nakokende ete ba kimbila oyo ya oyo ya série ya ntango wana tozali kosala. Eh? Oyo mpenza ke omona mpenza di mukumanda mukamata ye yo muza kukamata, muza kukamata biloko ya bato, muza kutia des autres. Eh? Di ase allez beta ye 10 apro yo yebi 10 apro. Ça dit va fouiller quoi. 10 apro wana donc va fouiller yo. 10 apro. Eh yo oza kutia munoko na kati ya omoni ba souda baza oza kutia munoko awa. Yo oza nani? Oza 43. O te, nga moza 43 te, nga moza 120. Bongo yo moza 120, mosakana na biso ndenge wana. 43 ntango babengi 43, soda mpe nakotuna oza mbila. Donc oyebi te, eh, te, naza mbila te. Ah, donc oza 120, donc oza civil. 120 nde civil. 40 mbila. Eh. Donc ngai ba donc bato ebele bayebaki ngai aza mbila, mais naza mbila te mpo nayebi makambo bambila nyonso to wana. Mpo awa oza na biloko ya mystique, eza lokola soki ozwi lokola petit na ngai balox. Eh? Soki totie kaka petit wana aza polyvalent ndenge akosakana te. Soki okei na ndenge ya shege, okei na ndenge ya esprit, okei na ndenge akosalela yo nyonso. O tonalité ayaka mpe akotaka kote na biso. Sikoyo petit ya ndenge wana boye nayebi te soki nakocompare na nani. Mpo awa tout vient de Dieu ezali école de formation. Donc awa soki obimi awa oke kote mosusu bazwi yo te, seke awa olekaki kaka koleka, mais soki osalaki na biso oyeba ke kote mosusu bazwa yo de base maboko okoma titulaire. Alors bandeko baotala biso, j'espère que bah, comprendre, parce qu'on a quand même eu à prendre des infos, la source, et j'ai pari que ces informations, elles appliquent pour le plaisir de toutes ces personnes qui ne cessent de nous suivre, en tout cas partout dans le monde entier. Mais sinon, non, bandeko na biso mikili balance ozoleka te, babosani yo sati moi appel moi texto moi nini yaka mpena soutien. Bon, on a encore repris le boulot et j'espère que tu changé mpe arme de Paul totala yango mpena entre ndenge mosusu. Et ya dona soki tokomi na biso mpenza na suka na suka mpena ya émission oyo, mais ce que bato fo baretenir nini na makambo oyo tosolo ya, parce que ntango tolobi makambo ya poison, tolobi makambo ya mbasu et autres, bato basala yango bamona on dirait basalaka bajeu, bamona on dirait eza mwa jeu d'enfant moko nini nauti toloba, or ekokute mpe bomoi ya motu. Soki ntango mosusu esali mbongo, bato bazala na esengo ya koperdre artiste lokola Vie de Loin. En tout cas merci mingi. Eloko na koloba kaka na bandeko nyonso oyo baza na poto, baza na États-Unis, baza na Afrique, bozala na bino kimia, bozala pose. Ndeko na bino, artiste na bino oyo bolingaka mingi, papa Vie de Loin, aza na ye normal, aza posé. Bolongola ba raison di wana ke moto aza na poison, aza ni eloko eza te, aza ne normal. Donc sango oyo eza kotambola wana eza sango ya lokuta. Bino moko boyebi kaka ke basalaka kaka publicité ya moto oyo asalaka mosala malamu. Ntango omoni baosalela ye boye, biso kutu omona yango sentiment eza lokola bosalela ye publicité. Seke bino oyo batambusaka sango wana, bango nde balingaka ke bato bakufaka, bamona yango normal. Mais ntango yo oluka liwa ya moninga, yebaka ke ekozongela yo moko. Moto aza na problème te, ayebi likambo ya motu te, asimbaka kisi te, aza na problème ya motu te, yo okende okosele makambo mpo wani? Mpo na mosala asala ya kitoko oyo mosala. Donc talaka ke moto oyo Vie de Loin, CD soki otekama, motu ayo osomba CD elongi nde eza te, moto aboyi kosomba. Moni place jalousie sikoyo ekota yango na bakoma sikoyo kokosela ye nani, ye nani. Maman mpe poison ezwaki mwa ampleur, ekomi mpe ya solo, parce que ah juin toki na président tosona ise, mais Charlie niveau kondeli oyo bato fo balobaka makambo mpo président vena maigrir ye moko tia justement yo nene silisela oye, c'est-à-dire président akondi makasi à tel point que tovanda président toyosola motu moko atuna: ah, vide lokondi boye nene, oh, nga momu nayebi nene, nga momu nakondi. Sikoyo lisolo yango apparemment ezo ekoma cohérent na makambo mbaso na bapoison kokondana mpe elukeli makambo. Omoni mosala tosalaka, omoni nde naza kokonda nanu ya dona. Te, nayebisa yo, omoni mosala nde tosalaka, nde naza awa so naye kaka monene kaka bato wana oyo seke ameli bimelamela naye na eloko mosusu te. Soki okondi, aza nango. Soki oza na mpiaka, soki okomi na mbongo, zo ondila akoti bamagie ta biloko ya motambala kaka. Nakozala mosu wana nanga mpiaka, soki nabundi kaka boye, nake poto na mbongo nanga moko, ntango nakozonga kaka yo nde oza ono tuna aye na nini, aye kaka obeta ti lelo mwaza me nakendaki na mbongo yanga moko. Chasse eza ndenge wana. Donc tosi tomesana nango, matongi ezalaka ndenge wana. Otonga otonga te, yanga nini? Nga naza oyo nga na ozala naolanda yo te, mpo nayebi ke oyo otonga eza yango te. Naolanda eloko wani? Motu tu abelaka, azongi santé dérangeaki ye, abelaki na ye normal, azongi na ye. Yo kasi eloko nini ya malonga oyo bango bakende loba oke yo poison na yango atiele poison? Kasi balobaka mpe, bango balobaka poison, balobaka mpe moto atiele poison. Batanga komba moto yango. Kasi batangaka mpe komba moto yango, baotanga komba moto yango te, balobaka poison. Seke bango donc Yo olobi poison, oyo kuna alobi poison, combien de bato yango batiele poison? Hein? Tolobaka mpe eh, Alors merci beaucoup Yadona, merci. J'espère que le groupe Tout vient de Dieu nous a réussi et puis on a on a, on a, on a parlé de tout et de rien et espérant que tous oiseaux image à l'intérieur pour permettre et puis toujours dans le cadre des émissions et de cette chaîne la exclusivité et puis une information ou des informations en général la source parce que c'est la source qui permet à ce que hein, makambo ezalaka sous moi malamu mpo biso kote eh, tokendaka na makambo na droiture kaka ndenge ezalaka. Alors Edona lui a répétition actuellement, bato fo bamesana nango lokola nanu bayebi yebi yango mpenza mingimingi mpenza te. Rappelez bango lisusu lieu ya siège ya répétition, précision, peut-être il faut vous joindre encore, eh, numéro moko esala. Siège na biso ya sika ezali na croisement Oshwe Madiakoko na espace Le Papillon Libre, ezali numéro A40, eza entre Masimanimba Oshwe na kati wana. Soki okoti Oshwe neti olingi omata okende vers nini Pongabi, premier parcelle, deuxième, troisième, omona mpenza na libanda bakoma Le Papillon Libre. Toza wana chaque mardi, jeudi de 9h à 13h30, toza wana. Il y a un numéro de contact peut-être ekosalaki bajeune ata mosusu, bato mosusu balingaka mpe basola bango moko na bureau to na bino avant que tozwa mpe bambote na numéro na yo. Numéro na ngai ezali 0 089 98 34 680, 090 0933 68 43. Wana numéro, soki boza na posa nanga, soki bobengi bokozwanga mbala moko. Nakoloba mpe mingi mpona bandeko na nga oyo baza libanda, bafani na nga oyo balingaka nga mingi. Nakobanda nano liboso nano, nakopesa nano respect mingi na président na ngai, ex président na ngai oyo asala mpo wana nakobosana ye jamais, le vieux Ngadios, Ngadia Ngadios Asa Mutalafat, mwana timbela bambwengi, le véritable Gogan, fils de monsieur imbécile et de madame Couillon. Donc napesi yo bambote. Mokere Mokere Konzo, donc ye, donc nakobosana ye te. Tokabwana na ye na mosala, mais famille ezali. Soki lelo nakomi boye, ezalaka ye wana, nakoki koignore yango te. Nakopesa mpe mbote na petit frère propre Akobolo Ramazani, aza na kati ya Paris. Nabosani te Jani Fai, Jani wana mpenza, donc motema, nakobosana te vie na ngai Bebasi Beba Adrisha motomètre. Ye nayebaka te soki ezala nini. Ngai na ye, ntango tobotama, bana owelelaki mokolo te. Ngai nabimi yo te, etika ngai nabima, ngai bosava yo ebimaki enoki mokolo wana mpenza aza vie ya katimini. Donc nakobosana ye jamais. Nabosani mpe te vie na ngai Baudouin Manoka, ye mpe aza na kati ya Paris. Kala mingi te nayebi ke bia okita kote tomonana. Petit frère Kama Lomboko, mbote ebele soki ozali. Nabosani te Afrique du Sud, leki na nga BBC Jojo Mulex. En tout cas babiloko na osala, baconseil oyo opesa mpo na ngai, naolanda mpenza. Doki oyebi soda mpenza ya solo, nabosani yo te. Nayokaka baconseil na yo, nalandaka yo mpe to. En tout cas esalaka nga bien. Tala kaka yo, oza mpenza yo moko mpenza olobaki wana motu de nalanda mpenza eloko wana olobaki wana mpenza linyoko atembe, donc mbiaka, donc esalaki nga bien esika nazalaki. En tout cas mbote ebele na bandeko na ngai nyonso. Nabosani te awa na Kine, président na ngai Dake Kalenga Chivundu, nabosani yo te. Soki baoyo natangi te, nayebi te. Abdul, nayebi ke mikolo oza awa, mwana Lwanda, oza awa mikolo oyo, nayebi te soki nasali yo nini. Ozalaka soki oye obenga nga, me mikolo oza, bayebisi ngai oza, nga mpe na bino obenga yo te, naozelaka natala ye obenga nga. Merci mpenza. Ok, merci beaucoup. C'était là. Il y a Donna Mousselou, hein, Papa Mousselou, pour ceux qui le connaissent en tant qu'artiste. On a deuxième facette, donc personnage joué incarnera, donc Papa Mousselou, et de son vrai nom, la vraie personne, c'est Donna. Alors, la lundi émission Bazolanda, j'espère que pas trop de commentaires à faire là-dessus. C'est l'émission Buena Vista chez Killer Killer, ce qui veut tout simplement dire bienvenue chez Killer. On est déjà, je suis déjà de retour. Et Hervé Chinono aussi est de retour avec moi, donc ça dit Bourou déjà, Kolandala émission, merci. La secrétaire Nabiso Mogo, hein, notre chef Yves Nongi, hein, on a bureau ya kosakana te, donc c'est par lui makambo ebele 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 elekelaka. Merci aussi à notre chief Maviokele qui jusqu'à présent abe aza un peu fatigué, mais bato otalaka ndeni tokoluka to réveiller sous moi cerveau na ye. Et merci en tout cas na Charlie Nongi, hein, président Charlie Nongi, de là où tu te trouves depuis l'Ouganda. Ndeka tosolaki, j'espère que tu aurais ça lango à ton retour. Je vais vraiment t'avoir sur mon plateau afin que tout soit lango sous davantage. Yo tu yo déjà côté wana ozara flexible au plus mais la rapide la rapide nzanga yango te quoi, donc to solango na bino. Mais seulement à vous qui suivez cette émission, retenez que mi soit docteur ils aura libabé. Ah, mi soit docteur jamais ils aura libabé. Et puis na maternité, on ne retrouve jamais de femme vierge. Ça, c'est pour vous. Nani? Kombo na nga ezongi Tibelez. Inezanga mopepe. Eh. Donc wana donc partout na okende nango. Donc Tibelez donc yango eza partout des okota place nyonso. Mikolo bokeba. Nga za nanga dessin animé na kufaka te. Bato bakazala mosusu bakufa bi te. Soki oye na ndenge ya se, na ndenge ya mai, na bomi na mai, oke na ndenge ya likolo, na bomi. Partout okoya. Deuxième version. Biloko nyonso ya oyo nasalaka ba deuxième version nango. Wana ezalaki ndoki. Oyo eloba ndeko na nga nani papa chéri JP Piana abi kindoki yango mikolo kindoki ezongi. Merci beaucoup. Mpe napesi mbote na ndeko na nga Mosaka, ba mbote ebele esika azali. Ala na ye ayebi kaka ba biloko babi ke tonga singa elandaka nzela tonga ekendaka. Ba biloko ye alobaka na bi ke saki apamba etelemaka te, moto amutakala tiaka maboko na poche te. Merci beaucoup, merci beaucoup Yadona. Donc c'était un grand plaisir pour nous. J'espère que tu as peine et pas notre deuxième version comme d'hab, hein. C'est-à-dire deuxième version et pas Iwapi. Au sel abiso, ouais, bah, deuxième version, bah, tout, tout, ça, les ça, la fierté. Donc merci à vous tous, Kanye Nobaki. Donc c'est sur cette note, hein, que nous allons boucler la boucle de cette grande émission. Comme je l'ai dit, Kémy soit docteur, ils ont Aliba BT. Ah, jamais mis soit docteur, ils allaient maudit parce que Msala n'est en. Et dans la maternité, on ne retrouve jamais de femme vierge. Là, je n'ai pas dit, et pardon, Hervé Chinono ne dira pas le contraire de ce que je suis en train de dire, mais du moins, tout ce qu'il y a en nature, va forcer à monter. Sur forcer nature, c'est très dangereux pour tomber dans le piège, il y a chasser les naturels qui revient au galop. On va se dire au revoir, mais pas pour de bon. On va se retrouver très prochainement dans le numéro Moussous en tout cas. Mais le tout dernier Congolais qui restera dans la République démocratique du Congo, s'il te plaît, ces Congolais-là, hein, ceux qui ont bimi, en tout cas, Kobomano Mwindate, pour, et aux valeurs non pente, le Congo aura encore besoin de vivre. On se retrouve très prochainement dans un autre numéro, mais avec Killer Kilesi. Tendance Magazine, Espoir de Kin, artiste Limbiakador. Merci Namkolosi, Alain Dele, Alain Dele, Alain Dele. Nouvelle Tendance TV. Alain Dele, The King is back. Yo bongo na Espoir de Kin.